Na information na biso lokola tobandaka tokobanda mbala moko na niveau national koyebisa population ke simanini ba sénateur kokwaisa sénateur Modeste Bahati Lukwebo po na traître nde bakweisaki ye ba sénateur nde batiaki lisusu le sénateur Norbert Basengezi yende akomi deuxième vice-président ya Sénat nde yango ebongi to pesa sango pona yango toke lisusu koloba ngonga tata mokonzi ya mboka azalaki na conférence ya ba gouverneur alobaki ba province nyonso ifoto banda ko vivre na caisse nationale de péréquation elobi ke soki ba minere eza na Katanga eza kaka bakatange nde bako vivre pona ba minere wana te ekozala pona ba congolais nyonso pona ba province nyonso toke lisusu pe koremercier mwana mboka Dudu Fwamba Likunde Libotai eleve ya Fachi Beton po makelele esalemaki oyo tozofutama te me depuis bafuti batu ata mutu moko te alobi ke merci na Fachi Beton IDPS viva tomoni lisusu pe badongolo miso baoyo babandaki koloba o bato bazofutama te Dudu futa batu mais ata mutu moko a remercier te to remercier lisusu mwana mboka Dudu Fwamba komona nzela ya aéroport neti goudron ezotiama bato ya lokuta bakomi kokufela o ngai nde nasali goudron tozoyebisa population gouvernement ya 21 km goudron ya route aéroport eza financement ya niveau national eza goudron ya niveau provincial ete chef de l'état alobi l'heure de la vérité est venue quelle que soit la durée de la nuit la lumière restera à apparaître goudron ya nzela aéroport eza ya niveau national si nouveau provincial bakoti batie nano ata 1 cm ya goudron te me tozomona bacommunicateur na bango ya lokuta bazokosa population ki goudron ya nzela aéroport eza gouvernement provincial eza lokuta IDPS viva biso tolingi kokosa population ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo te soki osali musala tokoloba osali musala nzela goudron wana eza financement ya gouvernement central ya mwana mboka Dudu Fwamba Likunde Libotai te topesi ye merci na musala nini azosala IDPS viva tokie lisusu kokondane eloko esalemaki na Muchacha basali pe yango na 40 km ya Nyanya kokata bandeko na biso bakongole kingo lokola banyama biso ba gardien du temple to condamné acte wana de lisusu tomonaki le 23 ya mois oyo ya mars badongolo miso bazalaki na réunion na bango tomoni ngonga babimi na réunion na bango ancien président abimi asali sorti na ye alobi boye ye aza na likanisi ya balkanisation te me akosudanize pays na biso nde aye na Goma epa na ye po asudanize pays boyebi sudanisation ezali nde kokabola mboka Kongo tozala lokola Corée du Nord na Corée du Sud biso tokondima yango te nde tozosenga bakongole na vigilance tozala sima ya tata mokonzi ya mboka po Kongo etikala moko IDPS viva nde yango tozokende lisusu sima après réunion na bango ya 23 mars tomoni pe lisusu tata na ye oyo atindaka ye aboma bakongole Paul Kagame azalaki na sortie médiatique na ye na média français baobenga yango Jeune Afrika Kagame a présenté biso alobi mokonzi M23 ezande nani Joseph Kabila lelo kobanda lelo
makila nyonso ezotanga batu nyonso bazoboma ba Congolais oyo aza chef ya mouvement eza nanga te eza bisimwa te eza Joseph Kabila chef de l'État alobaki yango mais batu oyo ba comprendre makambu te balobaki azokosa azosala boye mais Paul Kagame papa nae a confirmé biso que mokonzi ya M23 ezali nde Joseph Kabila eza biso IDPS te kasi eza papa nae Paul Kagame nde alobi yango IDPS viva nde tozo continue koyebisa ba Congolais tofungola miso parce que oyo bitumba ba impose biso ezali plan oyo Paul Kagame na mwana nae bazokosa biso parce que AFDEL ebandi depuis 93 97 nde baye kozwa Congo Laurent Désiré aleki wana sima ya mbula misatu babomi ye meme mouvement kaka AFDEL yango nde ekomi CNDP yango nde ekomi M23 yango lelo ekomi AFC yango mpe kaka oyo bazobenga bango mouvement islamique donc batu nyonso mouvement bazoboma batu mokonzi na bango nani Kabila eza biso te papa na ye Paul Kagame de alobi yango et tondimi yango parce que après réunion na bango ya le 23 mars tomoni ye alobi maloba mususu papa ne alobi maloba mususu ezali ke bango mibale balingi nde basakana na biso ba Congolais comme bazwaki 18 ans imposition ba Rwandais ba diriger mboka na biso bakoti na ba institution bakoti partout bamonaka biso neti ba Congolais toza bazoba or toza bazoba te ebongaki kaka tozela mwana Nzambe aya